Mbote na bino bandeko na ngai nyonso ya Facebook. Tokoti lisolo sikoyo ya mwana oyo ya mwasi oyo aza na Bruxelles, oyo akenda kobala mobali na Irlande, akenda kobala mobali na Afrique. Bandeko na ngai, lisolo wana esukaki na nka mabe. Avant yango, balobi ke bato bazokende kobalaka na Afrique, bokeba. Avant kobala na Afrique, faut koyeba. Ebele bazolela na Poto, basi bazokende kobalaka bato na Afrique, bosala ke batala. Lisolo ya mwana mwasi oyo epesi pasi, oyo mwasi ya Bruxelles, esukaki ndenge nasukaki na lisolo wana. Bamama, ndenge nasukaki na lisolo wana, ndenge mwana mobali, mwana mwasi wana, camarade na ye kozwa, lobi tokende otala camarade na ngai moko auti Afrique. Kokóma kuna, ake kokuta mobali na ye na mwasi oyo mobali abanda kobenga leki na ye. Asutuki: "O oh, oya depuis quand?" Akuta mobali: "O oh, nyonso obi oza na service, okendaki na service na mosala, bapesako service, oke oza na service na mosala, ndenge nini oza awa?" Mbala moko moninga yabi te, eza nde bango oyo mwasi na otaki na nde moninga yabi nde bango oyo oyebi oyo ndenge nini abisi nayebi azalaka leki ya mobali na ngai, mais oyo soki mobali na ngai nde asala erreur, nde mwasi na ye ye yo nde. Na ntango wana moninga na ye akweyaki na se, babengi ambulance, ambulance mpe eye komema ye. Eke kuna kaka, moninga ne wana akabelaki ye mobali wana ya Botswana, nde akenda kofanda ne kuna na kati ya hôpital. Esali ba 3 heures du temps, moninga fille yango, mama kutu aza mama, alamuki, akomi tuna: "Naza ya ndenge nini?" Moninga na expliquer ke tozalaki boye te, place okweyaki. Mbala moko azwi mayele. Docteur alobi akoki ne kozonga na ndako, mpo ezali kaka choc moko nde ezwaki ye, bozonga ye na ndako. Kaka moninga nde wana ayelaki ye mobali ya bato ya Botswana, kaka ye nde akende na ndako. Ntango bake na ndako, moninga nde wana sikoyo ezosimba nango te, azonga kaka, ayebise kaka, asenge bolimbisi mpo azala na pe mboka. Bise moninga mwasi: "Ndenge nazali awa, omoni mobali oyo ngai nde oyo nabetelaka okope, limbisa ngai, nayebakaki azalaki marié. Omoni leki na ye oyo ozobenga leki na ye nde mbanda na yo. Yango nde ntango oyebaki yango, ntango nayebisaki wana, yango nde okwei. Limbisa ngai, nayebiki nasali lisumu nene, eza lokola na bomi mutu, limbisa nga." Ntango ayokaka ndenge wana, makasi moko etelemeli ye, azwi moko, atindiki mwasi wana, abengi bana na ye to na kobenga au secours to polisi ya kokanga yo: "Bima na ndako na nga, ndoko ya mwasi, moninga mabe." Nde asukumaki moninga na moninga, akei. Mobali ne mpe na nsima nango wana mpe ayekoya asenga bolimbisi, esimbaki te. Yango nde bandeko basi, faut kopona moninga nini okozala nango. Eza baninga mosusu bazolingo ntango oza na mbongo, bamosusu bazolingo ntango apasi, azwi, akimi yo. Baninga ebele bazolinga bato ntango ya intérêt, soki amoni esili, akei. Moninga malamu eza kaka Nzambe. Ava kosalika moso, faut kotuna Nzambe. Tana mbongo moninga na biso mwasi adépensaki, tana na Bruxelles wana, faut motika bana na classe na malili na bahiver akuna, aluka mbongo mpo te abengisa mobali. Nzoka nde mobali azalaki na cope mosusu, azalaki na cope na ye, azalaki ne marié. Bino bato bosalaka baje wana, ese change système. Omona moto aza na Afrique kuna, ta mosusu asi abala na ye, aza na mwasi na ye na bana. Sikoyo soki azwi cope moko, mama moko boye ya Poto, omona koyebisa mwasi na ye: "Mwasi na ngai, eza cope, yokanga motema, ngai nazwi cope moko, efuna bala mwasi moko boye, ata tosali mariage, ata tomi embrasser, wana nyonso tokosala, yokanga nde mobala nasalaki, okanga motema. Mais ngai soki nake Poto, nakobosanaka bana na nga te, nakobengisaka yo." Yango nde ekomelaki mwasi wana. Bino mibale bosaka makambo ya ndenge wana, botika kosala. Mwasi wana atikelaki yango Nzambe, abandelaki vie na ya zero na bana na ye, mais abotaka na mobala na mwana moko. Tout se paye ici. Vana bete nde sete na bamama. Soki ozokende kobala na Afrique, il faut koyeba, oyeba ti village ya mobali ozokende kobala, oyeba, otunatuna zingazinga mpa baninga: mobali oyo naye kobala oyo aza ndenge nini? Il faut koyebaka, kokende kaka bikendakenda te, mpo baka wana eza mingi ya na Poto. Bamama bazolela mingi na Poto, bazobala mibali ya bato, mibali bazokana na basi na bango mpo baya na bango Poto. Soki baye, batekani. Ozomona nde suite ya lisolo na biso wana ya mwasi akendaki omwa na Bruxelles, akenda kobala na Botswana à partir ya camarade nayelaki ekope moko mabe. Yo camarade ya mabe, soki osalaka mosala wana mpe soki ozoyoka ngai, tika mosala nini, eza bien te. Tande boyaki kosuka na camarade na yo, camarade na yo depuis bomwana, bokoli na ye, bokomi Bruxelles, o okoki kosala ekope moko mabe. Mpo nini olukelaki moto aza marié te? Okoki kolukeli kaka o mpo aza vie ya quartier na yo. En tout cas, nasuki na lisolo na ngai nani, nasengi ya bamama wana oyo bakendaka kobala. Bapapa bakenda kobala basi mosusu, aza mpe na mobali ne mosusu, mpe mwasi asala mpe mobali, aza na mobali ne na Poto, mais baye kolinga epa mwana Poto. Mobali alobi: "Linga ye kaka, ntango okokóma kuna na kobenga na okosaka makasi, na koyaka na kobetelaka bino mpe lisolo wana." Sikoyo mwasi kote, mwasi mpe asali mobali. Ok, napesi mbote na bato nyonso, Nadine Bola, Papi Bola, napesi bino bambote mingi. Napesi Viele News mbote, Zoro Mobiala, Viele News, yo nde oleki bango. Napesi Didier Masuki mbote, bana nyonso ya Irlande bambote na bino. Soki ozolunga bwa supu ya kolamba, mwa supu ya elengi, kende mpa Nadine Bola, akolambela yo yango. Abokota kota na chaîne na ye, Nadine Bola TV. Mobali ne mpe kote masolo ya théâtre azali. Soki bolingi baide, bobenga mpe Papi Bola. En tout cas, bambote na bino, bambote na bamaida, baiza, banono, basele l'autorisé na mwasi ne Lili, bamama, mama Anne Marie Clément na mwana biso Aba. Napesi bamari mbote, ba Brino na mwasi na ye Daso, bambote na bana nyonso. En tout cas, tobwakaka mingimingi te, na sans oublier mama Chantal, mwasi ya papa Chéri, o mama ya Chancel, bambote na yo. Opesa papa Chéri bambote esika azali kuna, bambote na Gina, nabosani yo te, na bamama. Ok, nabwakaka mingi te, moke nabwaki yango wana. Bolanda histoire, suite ya histoire mosusu ekoya. Mwasi sikoyo asali mobali na kati ya Amérique. Ok, bayo basalaka ndenge wana, botika ye. Ok, see you, bye. Eza wa bino mama Ariette. Bokotakota na chaîne Ariette Kilumbu Shembo TV, bomi abonner, bolaki yango. Na suki wana nasilisi, eza ngai mama Ariette Kilumbu Shembo. Ok, bye.